Te, nalobi boye, omoni na maison mère nde eza wana, biso tomekanaka biso na biso, mpe en plus biso tobimaka libanda te. So Sakara de kuta, eloko aosala eza nini? Azobima libanda, ozwa mwana, omoni quartier la te, quartier la te eza lokola quartier Yolo Sidit. Omopona quartier la te eza bongo. Siko maison mère ekangi siko Kongo mobimba. Siko yo ozozwa musicien ya quartier la te oyo ayembaka na ye, wi, asala makambo na ye, asala fierté ya mboka biso, ve na biso Fally Ipupa. Donc Fally Ipupa ki aleki Ferre te. Papa oyo, papa oyo, Boketshu, Boketshu wana mabe, toa eloko te. Yo okomake Werrason, okomake nani, Nyoka Longo, okomake Boketshu, a eloko moko te. Mpe Boketshu, depuis okenda Poto, eloko osali na mboka na biso? Yo moto ya liboso osala tribalisme na mboka na biso. Oyemba nzembo moko boye oyo, baboulevard botonga boyeboye, nzembo wana ekenda wapi? Boketshu, oza mwa eloko moko te. Yo kaka kofingaka impote, papa mokolo libandi bongo. Soka par rapport Jenny Atula, mon ami. Yango répondeur. Conséquence yango oyo koleka monoko mai mai nde yango mpe Sankara pa aleki mai mai. Yango amikesaka likuta, so aleki mai mai, atika mpe aplis saka likuta, atika bainfluence wana. Ozozwa trop. Ozozwa bamama bato oyo série wana mpe mare bino baloteka biloko wana. Ozwi bana bato te, naataki saka likuta, tika korassembler bana bamama bato, bana bato baoteka babiloko na bango na mitu, ozolekisa bango ta oyo balofilimaka bango mpo olakisaka na Poto keno oza na ONG. Oyo oza na ONG te, Saka likuta, oza na ONG te, mpo depuis toyeba yo na maison mère, ozala kaka domestique ya Wera. Mpe en plus yo oza no porte parole te, yo oza domestique ya Wera. Ntango okendaka, mpe en plus ntango na déontologie ya mosala oyo ozoloba keno napesi basous-vêtement le roi de la forêt mbote, c'est manque de ya respect. Kofinga eza par rapport de quoi? Conflit. Biso air tomoni ke Saka Dekuta, moment oyo eza te ya koya kosala bapolémique te. On a besoin de Ferre Gola, on a besoin de Bill Clinton, on a besoin de Bill Clinton, toza na besoin ya brigade. Non, ye alobaki wana te. Internet, yo kasi internet eza église, internet eza église te, famille. Eza evtv te, internet eza evtv te. Oyo sia na shuka, il faut aloba likambo abanga. Po lelo so jeunesse na komokota conflit, biloko ya boye ya propre te, obike maison. Yango alobi boye ke non, soki sikoyo Osaka Likuta guerre ye alukaki, ngai nayesaki yo ke non, Odile Manzaka apesi autorisation, alobi oza na, toza na 4 mois ya kosala loba émission. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Sylvie Mode officiel TV. TV. Site ya mama na biso Sylvie Lukeba. Bolingo ya bandikape. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Sylvie Mode officiel TV. Boya, bosabonner na officiel TV Mode Sylvie TV. Bosabonner, bosabonner na site ya mama na biso Sylvie Mo TV officiel. Boya kosabonner, boya ebele. Bohésiter te, boya bosabonner, bosabonner, bokozwa makambo ya kitoko. Bosabonner, badiversité nyonso ezali makambo ya kitoko, sans polémique, parti pris te, makambo moko ya malamu na site oyo Sylvie Monde officiel TV. Oh. Site ya mama na biso Lukeba, molimo ya bendika mpe mama Sylvie ayeli biso site moko ya malamu. Boya bosabonner, bosabonner, bosabonner. YouTube oyo bozali komona, ndeko na nga, eza na makambo ebele ekoki kobebisela yo mpe. Alors, vous avez ebele bongo na émission ya bino oyo, le seul et l'unique émission na chaîne Sylvie Moti officielle. Bi chaîne oyo ya mama Sylvie, makambo ekoma ebele, basurprise ekoma ebele. Et beaucoup de gens bayebaki kaka mingi na émission bahandicapé kosala belubu, mais toutefois tomixer, tosangisi nyonso tu awa. Donc bemilema malamu chez biso awa, ezala bapolémique te. Je pense bien émission kitoko bomona eleka mikolo ya baartiste, comédien, musicien, et puis baanalyse entre nous les chroniqueurs et puis mpe kose passer. Alors lelo na même nous vraiment chroniqueur moko makasi mingi mpe bayebi ye, mpe bayeba jemi, bayeba ye. Je pense bien otaka mpe émission na ye partout. Alors na route mingi te, nasaka bk triple option offre na caméra, bamona ye. Ouais, bonjour, bonjour, je crois que non, bonjour, na abonné surtout moi Sylvie, na pesi moi Sylvie mbote place azali, na yebi que non era omona ngai soso bokosepela makasi. Et pourquoi pas notre cameraman BK, donc mon star à star, balobi cameraman vraiment okena filma film ya Jésus Christ, napesi mpe mbote. Nga kutu ere oyo ya mbanga nga, ah, yango nakomi nanga koka, nayebi yo trop siko biloko bakoka, nayebi yo trop biloko bakoka. Vraiment, ah. Par rapport à image, papa Indusa, Toutefois, tosolaki, tomonaki, il y a des émissions d'analyse politique bonkota, donc nyonso domaine tozala nango wana e bonkota nango. Donc esalinga Donc, c'est un bien, peu ça. Yango donc, baki tokutana, tosola masolo oyo oyebi wana. Et je crois que non, Maman Sylvie, déjà, date, elle est 9 septembre, déjà, Maman Sylvie, elle est bien, un jour, vraiment, na botama. Ah ouais, Ezalaka ouais, ouais. jour, vraiment, Maman Sylvie, nayebi que série, moi, Maman Sylvie, asalanga moi quelque chose, moi, mpona kenda kotala baorphelin. Aza mpe na mwa petit ONG na nga oyo vraiment ezalaka ASBL soutenons nous, oyo nazalaka mwa chaque année na feta yango, donc nakendaka mbala moko kokende kotala baorphelin, ezalaka le 9 septembre, jour anniversaire na nga. Vraiment. Nakosenga vraiment Da, baabonné tout vraiment. Yo feta yango kaka Te, nga fetaka na baboîte Tchétché, te, banini te, nga feta kutu ya bona kuna kanda nde bafungoli baboîte na Ah, ba da, yo oza contre biloko wana. Te, donc naza contre te parce que Pourquoi pas epesa mpe bato mosusu babulo, C'est epesa ça, bato mosusu c'est ça. balarme. Ah, Soma ah. yo bato ebele sikoyo neti mama sociale Esiana, mama sociale, donc Esiana Shura, mama sociale, star ya monene na kati ya EVTV, moto akangi EVTV mobimba. Vraiment. Nayebi ke no aza ya kosepela te tour oyo vraiment tokesi makambo orphelinat te. Donc nayebi ke no osele sur la présence de Falone, Falone, ah là là, kombo Eh, échappé, c'est bon. Nayebi ke no ekoya. Ekoya, ekoya, être continué, monsieur. Voilà. Je pense bien. Mouche, donc Falone Mouche. Mouche, Donc, yaza Falone Mouche. sikoyo, Ok, aza sikoyo, ok. mwana kasi sikoyo ya Frida, ya mama biso Frida Mouche, donc, voilà, donc, toza wana kosala kaka bape na nga ba Francis Lukubika, donc, Francis Lukubika, balobi ke no mauvais. Et yo oyebi kani tosolaka 0044 na kati ya Londres wana, esala bien petit no yeyo. Tony Rose depuis États-Unis, star na nga, namonaki vraiment ba image otindaki nga, balobi ke non, Dallas ezalaki tombé na ba image non vraiment parce que oza papa confort. Et pourquoi pas mauvais, Kams Camille Makengo vraiment mauvais depuis Panama, de génération à génération, groupe ya WhatsApp mobimba. D'accord. Zanga mbongo zanga na bato. Vraiment, d'accord. Merci. Papa Simbo, te mini bato nyonso balinga ngai. Ye moko nano, la plus de maman Sylvie, maman Bladi Machanga, et maman Emilia, maman Sapa John, na Allemagne, place oza vraiment Canada, place no mbote. Alors, papa, obiki kala fort, hein? Ouais, ouais, kala, kala. Kala. Kala vraiment. Kala, ouais. Alors, si j'ai l'autre slogan, lelo na émission, eza makambo, nanaki moi, peu de presse, moi, tout s'est passé bientôt là, il y a Sankara. Mais j'étais surpris qu'après combo, il y a, comment on a quatre wana, bah, critiquer, je sais pas. Ça Il y a, rajoute il y a, un il y a, autre il y a des conflits entre vous, comment? Ça Et rajoute puis, il y a un plus autre. Roger, bah, Sankara, Sankara, Ça critique, rajoute un surtout. Ah, ah, ça, on fait des D'accord. postes, c'est l'État qui est nani. Aza no eloko moko te. Aza pas Werrason, Eh, pas aza Werrason. pas Werrason. Déjà, topesi suspension. Nga kutu na odile Yo pesi mazala. suspension. Te, ouais, ouais, nga mutu napesi suspension na maison, mais Maison mère, rep pesi lelo, boya rep lelo, lelo lundi bomo Oh, na ye. yo pesi suspension. Oui, oh, oh, omoni, toke Guinée liboso, Ah. tozongi kaka mamo suspension parce que deuxième Guinée akendaki te. Ah. Neti boye na miti oyo, toyeba esu makambo na ye te. Pe en plus, osala kofe, nga na kamwa nanu. Nazomeka mpe osona ba chroniqueur na ba chroniqueuse ya biso ba internet oyo. Na nde mwa bete saka lekuta osala conférence de presse etaki nani. Bon, je pense bien qu'aza aza moko ya maison mère. Aza moko ya maison mère, Aza ana pe na droit pe en osala plus, biloko wana. asengaki nani pe autorisation. Pesaka lekuta yo otala kombo na to loba n'importe quoi na kombo na to na kombo Odile Manzaka mwasi Nzambe pona nini. Nga soki nasali comparaison ya yo na Pi Roger parce que dépôt bana monde no yaki porte parole nano ozwa trophée te. Ozwa no trophée te. Donc tomoni Pi Roger azwa trophée. Wana c'est normal parce que Pi Roger azwa quand même un trophée, il faut féliciter Pi Roger. Yo nanu na musala oyo Pi Roger atangeli musala oyo, yo soki otangeli musala oyo te, oyaki yango lokola shegi. Raisonner ndenge oyaka à l'époque na maison mère. Pe en plus yo ofinga Ferre Gola j'ai des nuances. Au moins na miti oyo biso to préparer eloko moko oyo le roi de la forêt a préparé eza Zénith de Paris. Ya bien, ya bien. Comprends? Confiance côté ka ya makambo faire na Werrason. Mais yango te, Confiance makambo côté ebandi nde wana nde, makambo nde ebandi wana, abana C'est que, kofinga c'est que, bato. c'est que monsieur CP makambo koyoka na Werrason na faire été. Non, non. Omoni Yesu asepeli te koyoka Ferre Gola na Werrason te siki asali buzuba parce que R Ferre Gola oyemba na quatre fois quatre. Wana ye abeta ba bill na oloba eloko vérité, abeta ba bill na vena bango na bandal. Est-ce que aye koya na maison, R Ferre Gola, do Werrason amemi Ferre Gola na maison mère. Ye wana sakali kuta azoya na rep na bandal, soki bakangi, soki akuti porte bakangi ya mati mire. Oh. Azolela kutu ya Ferre, ya Ferre, na kota na rep, na kota na rep. Soki bafungoli yo motema na maison mère okoti. Après komo finga Ferre Gola, bango ya Ferre Gola. En plus, atika kokumisa Fally Ipupa, atika kokotisaka guerre ya Fally Ipupa na Ferre Gola. Fally Ipupa aza na quartier la te. Pe en plus, Fally Ipupa aya pe na maison mère. Bato faut bayeba eloko wana. Oui, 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 wana Fally wana Ipupa aya na wana maison wana mère. wana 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 Ferre déjà. Gola aza chef ya maison mère. Soki okokumisa moto auti na ndako mosusu, otika moto ya ndako na bino. Ferre Gola aza ya na biso ya liboso ya maison mère. Ferre Gola aza mwana liboso na biso ya, donc na wenge 4 fois, 4 fois 4 aza mwana ntuka. On comprend? Sikoyo yo saka de kuta sikoyo oye na yo na maison mère bapesi yo makambo. Mpe en plus nanu talaki protestaka likuta asali conférence de presse, osali yango na autorisation nani? Osengaki Werrason autorisation? Wera aza kokona yango te. Mais na maison mère ya système ya mokanda ti avant osala likambo, fo mokanda esalema. Peut-être informaki etake vienne na ye, vienne. Informaki ete ainformaki ete comprendre au moins na maison mère nde eza wana, nde tozala na maison mère. Avant osala likambo, il faut tuna le roi de la forêt. Na maison mère, avant osala likambo, faut tuna le roi de la forêt. Est ce que mama Sylvie Mapata, depuis auti États-Unis aye awa, est ce que atunaki nano autorisation ya mère na biso? Ezaki eya maki, donc maki ya d'abord ya respect pa président na biso. Pourquoi, pourquoi conflit entre bino, porte bino na bino? Pi Roger, pardon, Pi Roger, excusez nga vraiment, mon vieux Pi Roger, maître ninja. Donc napesi mbote, merci beaucoup, parce que osalaki biso cadeau jour wana na kermesse bene visionnaire oye topanzaki bacasier vraiment ya bière, esalaki biso bien. Omoni eloko biso toboya na miti oyo totelemela saka likuta eza nini? Na miti oyo tona mposa ya polémique te, po le roi de la forêt alobi boye, zénith na ye azobengisa bato tout, ocomprendre, azobengisa motu nyonso tout. Mpe en plus surprise oyo biso toza nango na besoin na kati ya maison mère, na kati ya zénith wana, toza na besoin ya Ferre Gola. Ese oyebi yango mpe botala nanu. Non, non, bana mosusu bakoya na bango. Ferre Gola aza mwana liboso. Didier Lacoste buka ntonga, bon séjour na kati vraiment ya Paris, place ozali. Olelaki trop mwana ngai, fo bwakaka ngai trop, mais nakomi bwako siko mia de so. Mpe toza na besoin ne déplique, toza besoin bamise tout, mais motu oyo biso toyebi keno mwa rando te, akotangela nga Fabregas te. Nga nayebi vibrator, kotangela nga maestro te. Omoni so pama nino, kotangela nga Fabregas te. Eka question te. Akokende na ye, biso toza na besoin déplique. Oui, akende na ye. S'il vous plaît, s'il vous plaît. On s'appelle comparaison de Fabregas dans Déplique vraiment. Te, Déplique aleki Fabregas makasi. Déplique moto asalaki, Déplique moto asalaki no Fabregas ayeba na maison mère. Otalisa oti so na ye oyo keno na miti oyo, biso tona besoin bapolémique wana te. Biso tona besoin keno musique oyo aso babeta eza cinquième zénith ya le roi de la forêt. Abengisi Wera so tellement aza papa malamu, aza moto ya baévénement. Asalaki 3 jours na Grand Hôtel, abenga bapauvre Papa Wemba, bazala ba JB Piana kutu, basponsor kutu esangisa bango, président de la République sortant asangisa bango, esimba nango te. Mais Wera so atala bi te, mwana mai yaka toyemba nzembo boye, bana tokosala polémique, totala bana, ocomprendre. So événement sikoyo, Wera so événement eleka, Wera so sikoyo asali deuxième événement, ezaki Zénith de Paris. Depuis bazénith ebanda non, toyoka makambo bongo te. Sikoyo totali na bana na biso, depuis tobimisa bana po Wera so, il faut koloba ngo na miti oyo, bato baobeta na banzela, na babalabala, baterrasse, neti terrasse tofandi oyo eza comme chez Petroma, chez Petroma eza aka na Kimonzi, na Kapela. Est ce okobela wana? Soki oye awa, oyoka kaka oyoka soki abeti te, Ferre Gola moto abeta. Soki Ferre Gola abeti te, depuis ke moto abeta, soki depuis abeti te, bakoko ne Ibrator abeta. Le biatiko de bon séjour na kati ya Soudan mpona otune baclip. Est ce okobela wana? Aza bakoko ebele, oyebi yango. Yango abi te, aza bakoko ebele. Babina file mpe koko. Aza tobebisa sujet. Te, omoni na boye na nde mwa be te, vérité. Bon, ça va, bonne émission nono lelo. Nayesa bato, bajournaliste to bachroniqueur to bachroniqueuse e boyo ya mbanga etaki analyste, botangela nga komba Bina File te, kombo Patrick Bekambi te, botangela nga kombo ya bango te, batangela nga bakombo. Oyebi nanga kala nani Patrick Bekambi afingaka keno na impoli, soki akei rep na ye, akotinda bato babeta nga. Mais Mola, Joel Mola, napesi yo mbote place ozali te. Nalobi no eloko moko boye. Parce que bango, pardon, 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 bato soute nkombo wana, bamiso baya maison mère, mais yo moto maison mère nalobi boye. Po rejeter bango. Te, na ndako kutu ya moko mpe boye, ndeko nanga, est ce que depuis na ye awa nakuna, ndeko na ngai asa ya makila ale, est ce oki nabwaki ye? Nabwaki ye te, mais ndeko na ngai makila, tolala nde baplace moko, touti mosika, toyeki na baki, donc tosala makambo ebele. So na te, nalobi boye, omoni na maison mère nde eza wana, biso tomekanaka biso na biso. Mpe en plus biso tobimaka libanda te. So osaka ekute eloko aosala eza nini? Azobima libanda, ozwa mwana. Omoni quartier la te, quartier la te eza lokola quartier yelo sidit, omopona quartier la te eza bongo. Siko maison mère ekangi siko Kongo mobimba. Siko yo ozozwa musicien ya quartier la te oyo ayembaka na ye, wi asala makambo na ye, asala fierté mboka biso na biso, Fally Ipupa. Donc Fally Ipupa ki aleki Ferre te, aleki Ferre te. Na me omoni na Wenge, na Wenge balekaka mutu te. Wenge, omoni na Wenge, omoni na Wenge, Wenge, Wenge nde esalaki no yaka alata bien. Wenge eza beau chic, beau genre, trophée ebele na Afrique. Te, okozwa na monde. Okozwa mpe batrophée, mais est ce que oyebi ke non, eza na vie na nga moko boye. Yo oza convaincre bino, bino porte parole. Oyebi ke non, eza na vie na nga moko boye, TKM apesa batrophée ne moko boye na kati ya mboka oyo, apesa mpe bato mosusu mpe bamérite mosala oyo te. Azwaka bana banda chasse kutu, namonaki kutu sia na mama sociale, vraiment azalaki mpe na makambo ya trophée wana, mwana mpe ya yolo, mwana mpe ya kauka, ekamwisa ye nga kutu. Comprendre siko na ye so sikoyo ke non, nde toza boye, batrophée mosusu moto akozwa na ye. Mais ta biso mérité pe te. So biso na Wenge toza bana ebele, lokola toza bana ebele, bakoko mpe baza ebele. Nayesaki bato kendo batangela nga komba Bina File te na émission na nga. Naza na besoin Bina File na émission na nga te. Tangela nga Ibrator, le biatiko de la rumba congolaise, moto, l'homme de ce n'est pas sorcier, bientôt ezoya. Kotangela nga Fabregas te, po ere otangela nga, ere na ogafele bango awa, ekomi balukaluka nga. Omoni, omoni na mito, nakofana nga na ba flat, bakofana ba flat. Na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, taki wa chroniqueur. Bato mingi balelaka ofelo, ba mission bato mingi balelaka. Soso bike oboya Ibra, oboya nani ke Bina File, oboya Fabregas, mais taki quelque part ba te, comme ce nini te, oui, vous me vous me bato bayenga, il faut batuna nga siko pourquoi. Moi, moi j'aime pas la personne. Omoni ero ya minga na chaîne ya munene Mama Sylvie. Na reconnaître que un jour anniversaire na nga Mama Sylvie atinela nga enveloppe. Na zwa ngo na kwa osho na matonge. On comprend? Na kela zwa enveloppe na nga. So na il faut la reconnaître. Pas madame. Voilà, madame nani, moi c'est quoi Beka? Voilà. Zolana, Zolana, c'est ça, non? Zolana. Voilà. Okay, okay. Na kina zwa enveloppe na nga, maman a reconnaître quand on a travaillé quand le pas maman dit. Mais maman était que maman na nga. On comprend? Na l'expliquer que na sika moi na nga. Idée eza bien. Tika na soutenir yo. Et so pole kona siko ba bina file siko baza ba moins reconnaissant vers batou. Bina file ko le ka te bo Ibrato te parce que Ibrato symbole beaucoup. Ba image eza ti. Alors ba Contre maître Ibrato non? Asimbi liboko yaka koyemba. Ibrato bina file enani Fabregas. Ibrato aza parmi tala tala ba nzembo oyo beta na Villa Nova à l'époque. Mais Ibrato pas pas yoka te. Oui, eza système kabosa loba ke no mona soso so atoni na nzungu seke mama za na se. Omoni Villa Nova, omoni bon Villa Nova te po Ibrato azali na Villa Nova, azalaki na light music. Omoni light music nde ezalaki wana Ibrato Fabregas azalaki likolo mais Ibrato azalaki na se. Pona nini? Nzembo ya nouveau marié. Eza nzembo a écrit par Ibrato. Nzembo ya Greco music, eza écrit par Ibrato. Nzembo ya donc ba nzembo ebeta succès wana na kati ya Villa ya light music, eza c'est écrit par Ibrato. C'est un écrivain. Retournons notre mouton d'abord. Voilà. Tu es sur la sujet na biso. Omoni na mitso, toi bana ebele. Na Wenge na toi ba vie ebele. Eh Gogan moto na tembe, joyeux anniversaire à toi Gogan. Na rataki concert wana par rapport que non makambo kande elekaki ebele Gogan moto na tembe, joyeux anniversaire à toi vraiment nayebi ke non nde tosowa no mikolo esalama quand même bien. On comprend? Bana baza tellement ebele. Siko lokola bana baza ebele, yo saka de kuta mitso toyebi moto na ndenge abete toke na logique des choses na maison mère numéro 1 ya maison mère après le roi de la forêt c'est Ferre Gola. Ah. Ferre Gola a recruté yo ou comment? Non, bon vérifier. Ferre Gola amoni arrivé à JDT, amoni arrivé à Emelia, amoni arrivé à la Coste, amoni arrivé héritier. Kutu ye mutu akenda kozwa Kabose, wana Kabose, basundoli Kabose et pas vela biso nani oyo. Oyo, oyo, akoma na Kenya, oyo, papa biso nani oyo. Defao. Defao. Kabose akomo lela, ote, nazonga mboka, nazonga Kisantu, nazonga Kisantu. Ferre alobi te, kozonga Kisantu te yaka. Mais Kabose aloba yango, alobi, na oleka na bandal, Ferre Gola la, Mais quelque Ferre chose Gola, de siko, Ferre Gola alinga tout te na, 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 wala Ferre Gola atamona na, na 190. D'accord. Mercedes. Alinga tout te, Kabose alobi te, na otuta ka, yo, yo Kabose na otuta na ngao te. Yaka tokota maison mère. C'est bon. Parce que C'est bon. mutu Quel que abongo. soit, quel que soit les cas, quel que soit les cas, Ferre Gola na Werrason. La conflit banali bosona. Abeza nani? Non, Eh, moi, la fille en d'un fait, papa déjà, qui est papa déjà. Bon, en fait, Mais, est-ce que ben, ben, ndako, oh, baza, ba, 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 sepele, loko wana. Est-ce que oyebi que Jackie po asanti qu'il y en a za Jackie, abetaka père na bango. Omoni mutu aforma Jackie, so otali film ya Jackie, eh, Jackie aza bon ya moke. Omoni maître wana oyo a formé Jackie. Jackie a abete begogo, pouf! Asetuki, comprendre? Ah, otaki no, oh, nayoka soki maître pe ayoka pasi. Kaka makambo olakisa nga, kaka nga pe na multiplier na corps na yo. C'est que Ferre Gola era tala lui non. Po bato bamona que je suis bon chanteur, je suis grand chanteur na kati ya mboka oyo. Na osala face na nani? Atali, JB Piana te, na ye mbaka makasi. Kozaka JB Piana. Quartier la te, ah, kuna eza, ah, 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 kuna te. Siko na meka nani? Na meka nani? Na, na meka nani? Na meka siko Werrason, parce que Werrason azali roi de la forêt. Bon, na, na, te, na, na, Donc, na, moi, na, ameki pa, ameki na, père na, na ye. te, so, te, otali na musique na biso ndenge ezokendele. Mutu oyo asala face ya le roi de la forêt na musique ya Congo aza te. Nani, JB Piana. Te, ah, wala master na ye bayebanaka. Koffi Olomide. Wala, te, ah. Wala, Wazekwa. wala vie na te, Wazekwa aza master ya Wera, wala kutu bango mibale vraiment na peso mbote. Mokwa bongo, Mokwa namonaki bongo. message osalaki nga, Ah, namonaki ah, message ah, nga bien. ya, tu vois, na Paris, hein, nazongi Te, te. ayaki déjà, ayaki Nazongi déjà, déjà. donc, clip mosusu, Ah, moi, napeso mbote, ah, mauvais clip ah. mosusu, bientôt, vraiment, split na, na, na déplique ezobima. Est-ce qu'on peut le voir, là? So, faire gola tala habité, na omeka nani, faut na meka vie na le roi de la forêt. Siko, ngai eloko esala nga bien, ou esala nga passe eza nini? Est-ce que boyebi que non, depuis le roi de la forêt, ba banda na Ferre Gola, ba kutana une fois na production. Ezalaki 90 ya Bralima, na Martyr. À part ça, ba kutana sur na production te. So bengisi Ferre Gola na production na sima ya nani? Akoya na ye te. So Ferre Gola siko production eye siko na sima président ya Guinée. Quel que soit, Oui, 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 oui. Ferre Gola amona ba président ebele na nouveau mate. Wera amona ba président ebele. Président abeta conseil na président, na présidence ya président ya Guinée ake na ye. On comprend? S'il te plaît, faut inviter kuna, hein. Yango lobi ti. Siko yo sikoyo makambo eleki bino kuna. Ozoya koloba yango awa mpo osani osalir image ya le roi de la forêt. Or le roi de la forêt aza na besoin sikoyo ya président ya Guinée te mpo aya eloko te. Ah. Président ya Guinée aya eloko te, président Afrique te. Sikoyo Werra sikoyo aza na besoin ya président ya France akota na stade ya Zénith. Zela, zela, zela. Moto invité oyo apesi yo mbongo, président de la République ya Yango nalobi te, nalobi boye. Baza eloko te. Nde non, nde président na nde président na nde soki polémique ya sabi akoki ako diriger ata ata comme na kala. Aza aza eloko non, Werra so alobi akoma président de la République, akoma président de la République. Tonga ba bébé bébé. Yango nalobi te. Ya voilà. Te Werra so il faut bokomparaka ye vraiment makambo te parce que aza premier non président, non, premier leader oyo atangisi bana na États-Unis. Pe bana babimi na ba niveau moko papa so mayele te, bana pe baza mayele te. Mais est-ce que bana ba mayele ba exaucé da gradi ba mayele osakana te? Franchement, non, toi t'as soka par rapport Jenny Atula mon ami. Yango yango conséquence yango. Conséquence yango ekoleka munoko mai mai nde yango pe Sankara pa leki mai mai. Yango mike Sankara likuta so leki mai mai atika pe en plus Sankara likuta atika ba influence wana ozozwa ba. Ba trop. Ozozwa ba mama batu oyo série wana pe mère bino baloteka baloteka ba biloko wana. Ozwi bana batu te na teka Sankara likuta. Tika ko rassembler bana ba mama batu bana batu baloteka ba biloko na bango na mitu ozolekisa bango ta oyo balofilimaka bango mpo olakisaka na poto keno oza na ONG yo oza na ONG te. Saka likuta oza na ONG te mpo depuis toyeba yo na maison mère ozalaka kaka domestique ya Werra. Pe en plus yo oza no porte parole te, yo oza domestique ya Werra. Tala nde okendaka. Pe en plus tala na déontologie ya mosala oyo ozoloba keno napesi ba sous-vêtements le roi de la forêt mbote. C'est manque de manque de ya respect na président na yo. Est-ce que eloko wana? Saka likuta aza moto ba grave tellement ebele. Sikoyo tolobaki boye Odile Manzaka aza na terre ko répondre te. Pi Roger. Pi Roger mwana mboka yo oza Konzi ya wenge opesaka information ya wenge sedico yo opesaka information ya français osaka likuta depuis akenda akendaka bapoto wana nano aloba français ya bongo te bolanda ye te botikela siko biso osaka likuta charge. Bon, to conseil mission beka triple biso toza ensemble awa. Oyike franchement entre yo tozwi Sankara, tozwi Pi Roger, le seul mutu personnellement ngai analyse na nga le seul mutu azalaka mpenza déontologie wana ya boulot na bino ezalaka Pi Roger. Mais yo olobi te yo na avancé. Puis Roger va likambo na ye a réfléchir nini azoloba. Oyo eza important, message important. Opesa comme communiquer na population ya ba fan nyonso oyo ensemble. Parce que bino bokoma soka boyeka TV ko critiquer ko critiquer. Sikoyo na porte parole te. Pourquoi Sankara na niveau afinga bino? Yanga bite nga sikoyo na porte parole te. Afinga pona nini? Nga sikoyo na fan ya le roi de la forêt, fan ya maison mère. Pona nini? Kofinga eza par rapport de quoi? Conflit. Biso air tomoni ke saka dekuta moment oyo eza te ya koya kosala ba polémique te. On a besoin de Ferre Gola, on a besoin de Bill Clinton. On a besoin de Bill Clinton. On a besoin de brigade. Non, ya lobaki na internet. Yo kasi internet eza église. Internet eza église. Pour la famille. Eza évictivité, internet eza évictivité c'est na shuka il faut loba likambo abanga. Pour le so Roger na saka komoko ta conflit biloko boye. Ya propre te bike maison. Yango lobi boye non soki siko saka likuta guerre ya lukaki ngana esaki yo ke non Odile Manzaka apesi autorisation alobi oza na toza na 4 mois ya kosala lobi émission. Internet toyebi donc eno bakangisa na mutu nano te. Nga na bato ya internet soki bakangisi nga na internet na nde mwa bete bosala bino gaffe pour rien. Nde bolukisaki lukisaki lukisaki nga esimbi nango te. Boyeba sikoyo keno Sakara ekuta toza na besoin makambo wana te. Biso toza na besoin ya makambo Zenith. Omona mitso na part na nga Sakara ekuta. Faut na mata poto. Omona makambo sena azosala. Roi David tomoni Roi David abimi. Balobi kino le 14 babanda da marche na poto. Pe en plus nazo annoncer na moto mungala oyo nani yo mungala. Tenga mungala. Voilà, nazo annoncer na mungala oyo. Ouais comme tribalisme te. Te na voilà, nazo annoncer na mungala, aza mungala nani. Papa oyo papa oyo Bokechu, Bokechu wana mabe to eloko te. Yo okomaki Werrason. Okomaki no roga nyoka longo okomaki no roga Bokechu aye eloko moko te pe Bokechu depuis okenda poto eloko osali na mboka na biso. Depuis yo moto ya liboso osala tribalisme na mboka na biso oyemba nzembo moko boye oh ba boulevard botonga boye boye nzembo wana ekenda wapi? Boketshu oza mwa eloko moko te yo kaka kofingaka impote papa mukolo libandi bongo libumu munene kaka kofinga finga bato yo le roi de la master na makambo wana so asala na kati ya mboka oyo yo nde osala yango osala ba musique moko bokomi nakomi frère chrétien frère chrétien oyo ofingaka bato oyo bakofinga ba président de la république oba te osambwa motu neti nga nakomunda kofinga te nano mwana mosika epa na yo mais nakomi kokoma niveau ya kofingaka opa nini buzoba nga na kofinga te naotalisa yo buzoba ekomoleka boketshu yo oloba concert wana ebetama te yo oza nani oza na nani wera soki alobi bien bakangaka ye non azobima azobima okopa boketshu wera soki alobi ke non na 100% ya bongo na ye oyo akozwa na zenith 50% okende na goma boketshu depuis akenda poto deja oyoka aya na kinshasa mais boketshu ozoleka mais atika biloba atika biloba loba boketshu biloba loba osakana te pesaka message opa pesaka message oyo eza bien te mboka depuis atika ndako ne wana opa famille kutu ndako kutu te famille ya père na donc famille na bango nanu elela nanu elela nanu na kombo boketshu bazwa mpe en plus ye bazwa mbongo basangiseli mbongo mpo akende poto depuis akenda poto kaka kofinga bato kaka kofinga bato yo oza nanu nani diaspora moko pola. Opola makambo kutu mpe en plus okokoma no papa moko youtubeur, tala monene mpe en plus obenga ololoba lo c'est la vie, mais yoka na prononçable mai papa moko boye comédien ou nani opan Boketshu no bakaba Boketshu na tia mpani na talisi kaka no Wera so aza master na te, mais aussi le roi de la forêt, aussi le roi de la forêt. Biso toya so nalobi boye, makambo Saka de Kuta, Saka de Kuta biso. Zakande. Oh, mais Saka de Kuta asali soki conférence de presse, akobotanga bakombo na biso na baloyenge mpe en plus Odile Manzaka, Odile Manzaka wana ata kutu se mpe ya mboka oyo gardien Nigeria enyame akoma coach nde oza wana mikolo baobenga yo ninja, ninja condom, donc condom 13. Donc nde eza wana maître ninja zami oyo soki okomi 13, donc olanda ye te, babiloko wana tokolanda ye te. Elise bokota bokota parce que porte monnaie magique mami, bon séjour na Mimi Chikeva mille check bientôt nazoya wana petit nanga gratos bonheur gratos, bon séjour mpe na nani na Brandon Avatar, bon séjour no mpe bisika ozali. Ocomprendre, Saka de Kuta aza eloko moko te ana te, akosa conférence de presse te, akosa eloko wana te na autorisation nani. Soki asali yango mpe en plus azoloba keno ayebi bato aotinda, atangela biso bato, moto oyo azotinda biso omaki bato barespect pour rien. Toutefois asala conférence de presse na ye juste pour au nom ya maison mère, po apesa mbela que on m'a fait rigoler na Werrason. Nayebi te tant que porte parole ya maison mère aza na droit osala eloko wana, soki autant que Werrason biso opportunité wana, puis Roger aussi. Nga kutu na porte parole ya club de stade Werrason, nga kutu na porte parole ya club de stade Werrason avant nasala émission. Mondi nasala émission boye, président Didier, napesi yo mbote, président Didier na Paris, makambo na oloba ayebi yango. Vice président na biso Sami Mpoi na États-Unis ayebi makambo na oloba déjà, ayebi ke nonde ya boye contre maître très fâché na mpona Sakara de Kuta. Ese oyebi yango na message nini, message nini oyo kola se Sakara de Kuta pense bien akoyoka otake bandeko? Sakara de Kuta ya kimia. Sakara de Kuta, makambo ya kimia eza te. Ya kimia entre vous le frère. Makambo ya kimia eza te. Sakara de Kuta, nayebi te ozalaka vie na nga, bon, oza mpe vie na nga te parce que oza mokuse. Saka de Kuta, nakoyebisa oyo eloko moko, zonga, zonga à l'époque ere okota maison mère, okuta mpe bato na kati ya maison mère, omake bamisie trop ya maison mère. Cette fois-ci tolobaki make non, Saka de Kuta, so omeki kaka o héritier Watanabe dan toatake yo, o Lacoste tan toatake yo, omoi te ndo bo otome na poule ya mabe. Aza na moment oyo aosala dynastie, azwa bakakole te bondo ya machine, azwa bamaster na ye oyo aleka bango na maison mère, basala makambo ya kitoko mpo esala honneur ya Werrason, parce que dynastie eza honneur ya Werrason. Mais yo oza mpo odéstabiliser honneur ya Werrason na quartier la te. Baka bamisie ka moko Fally Pupa, mais yebaki bamisie ebele ya quartier la te banyonga Fally Pupa wana eza vérité na naotalisa yo. So yo oza mwana maison mère ya wapi oyo bandaka kolobaka mabe mpo ekuta makambo osala ya soni? Soki okite maison mère, yebaki obéi déjà na maison mère po banda banda maison mère na âge ya 20 ans ti lelo oyo, ofingi héritier, ofingi Kabote, ofingi Lacoste, ofingi Mien de Son, ofingi tous les musiciens ya musique ya maison mère. Mais andima ne Fabregas. Mais na nsima lokoso ti efe Fabregas aso apesi mwa 200 $, mwa 300 mpe en plus na âge na ye nde aza wana, akendaka poto nde alobaka akendaka poto, aotambola mutuka cher. Est ce que ye akoba nofingaka mutu likolo ya 200 $? Nga kutu nanu nafingaka na bato likolo ya 200 $ te, parce que eza fina nga te. Juste que soki moki boko si bien te alobi. Non, ye afingaka, est ce que oyebi ke ye akritikaka te? Ye afingaka. Yo imagine moto azoloba ke non, batuni ye ke non, brigade na kati ya maison mère, makambo nini brigade asala na kati ya maison mère? O eloko ya malonga brigade asala na maison mère eza aliaka 11 bula fufu ya tokenda poto mokolo ekomi monene. Est ce que makambo bongo koloba eloko wana ozopinga? Mais yaka comédie te, yaka comédie. Ya maison mère na bano pesa elipa na mwamba, aolela ya Sakara, ya Sakara apesanga mai héritier, eza clair ti siko biloko wana. Sikoyo koya kopose yango mpa Ferre Gola te, mpo Ferre Gola aza master no na age te. Ferre Gola aza, aza mpe Ferre Gola bimisi bana ebele yango mpe eloko wana. So nana message moko opesi ya clair te, naolobaka Saka lekuta, guerre obandi kokende na kasho te, kokende na justice te, tokende siko guerre normale. Yo olobaka, yebaki siko ke non, la main d'or azali, yebaki no ngai nazali pire, oza azali Odile Manzaka korépondre yo te. C'est bon, c'est bon, la main d'or, entre concernant un peu ça, c'est entre vous le frère, surtout maison mère, bon, mais kosola miabilité vraiment beaucoup bongisa bongisa ezamana. Ye fa luka biso bapeti na ye. Luka biso honneur à Werrason, bokosa bozala baconflit oyo te. Alors honneur à Werrason, boyokana, boza mpona évolution mpe tozala mbor ya 17 septembre koya ya Zénith. Esa biso plaisir komona Ferre Gola, komona héritier Wata, komona Fabregas, bato nyonso tout ekozala malamu. Bon, na quelques minutes. Voilà, quelques minutes kaka na mbote moko na badédicace. Voilà, asala des signes déjà. Na yo nanu Beka, donc notre ingénieur, et merci à toi maman Sylvie, bana maison mère. oyo boyebi. Donc bientôt vraiment tozokende, je crois déjà mwana biso ya suka yango, donc le roi de papa na Kini déjà, tout déjà le roi de papa aomata mikili po akende kobongisa makambo. Torepetaka lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi topemi. Torepetaka wapi? Cabine ya PCR na commune ya Lingwala. Soki kaka cabine ya PCR wana, partir déjà heure oyo na oloba poso atisi mama na okota tina sa na suka mama social, loba liloba moko po nga ndeko nona odayelanga awa. Donc bosola kaka na Falon Mouche, bosola kaka, bomema ngai esalaka kaka bien. Donc tokutana kuna vraiment. Bambote nanga mimi na sela nanga Nadine Mulasi, Western nyonso quoi, tante ya bana, moto akotisa nga Western nyonso makolo ngulu. Mbote na ngai na Kadi Barcelone, moto asala honneur na biso baele na kati ya Londres wana. Bambote na ngai na masa na ngai Jean Louis, nouveau Belge, ozongi na actualité, masa na ngai libanga déjà yebaki ozongi. Bambote na ngai na bato tu baolanda nga. Cynthia Mbazi, Diva Cosmétique, nayebi te bientôt kozala Kinshasa. Mama na ngai Bobette Mabanza, Cynthia Mbombo, le Kilimanjaro de la presse congolaise, mwana Popia Gaillard na Kitambo wana, bientôt tokoya wana. Shura mama social, tokoya wana. Et pourquoi pas Barine Landou, la perle noire, aigle roi de la presse congolaise, na PCP mbote. Diane, donc mon vieux Diams, na pesi mbote. Christina Saf, Christina Saf na États-Unis, ma sœur Christina Saf na kati ya Canada wana, na pesi mbote. Charlène, maman présidente des États-Unis, na pesi mbote. Te na obwaka, au moins mikolo mobwaka trop poani. Te mikolo mobwaka trop poani. Anniversaire te yaya. Anniversaire oyebi ke no nde eza boye. Nde eza oyo siko taka taka. Le 9, le 9 tozala. Le 9 septembre déjà tozala wana na orphelinat wana déjà tokende kolia. Napesi ndeko na nga Alain, Alain vraiment napesi mbote place ozali vraiment. Eve Liata, ma petite sœur, merci, merci. Numéro de téléphone, hein. Ok. Numéro de téléphone, saka lekuta oluka numéro na nga. C'est bon, merci beaucoup. Nous, au niveau invitation na nga pe ko accepter ça. Te yo vraiment merci beaucoup vraiment na mosala, parce que nga na biso trop fois soki ke ofandi tinga na komobanga français koya to ne. Donc, mais c'est nyonso. Merci beaucoup la Triple Option et puis de sur émission oyo, tout bon prochain numéro. Bye bye. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Sylvie Mode Officiel TV. TV. Site ya mama na biso Sylvie Lokeba. Bolingo ya bandikape. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous na site oyo Sylvie Mode Officiel TV. Sylvie Mode Officiel TV. Boya, bosabonner na Officiel TV Mode Sylvie TV. Bosabonner, bosabonner na site ya mama na biso Sylvie Mo TV officiel. Boya kosabonner, boya ebele. Bohésiter te, boya bosabonner, bosabonner, bokozwa makambo ya kitoko. Bosabonner, badiversité nyonso ezali, makambo ya kitoko sans polémique, parti pris te, makambo moko ya malamu na site oyo Sylvie Monde Officiel TV. Oh. Site